Eleki mabe parce que je regrette parce que président ya NTPC nde moto adirige. Soki nayebaki ke ye moto adirige na ngai naya te parce que ngai nayaki na invitation na invitation ya mpo toyeba ndenge nini tokokunda ndeko na biso Dadi Dikambala na kitoko nyonso. Ndeko Alosanjo aye retard, réunion ekomi na suka, mais ndeko Alosanjo alingi contredire président. Pourquoi? Azali président ya Pakosiko, mais erreur eza mpona ayeba koloba te. Bagage esalaka te, moto esalaka te. Alosanjo ana baide malamu, mayebi koloba te, eloko ebomaka yango wana. Sepeli lokola bilili ezalaki bafanatike, bapublike na biso bakoma biso oyo balandaka biso, bakoyoka, bakoyeba nani aza na tort, nani aza na raison. Quant à moi, nakoobéir maloba oyo bato ebele balingi te. Ata namoni mabe, nana liloba oloba te, mpo majorité nde moto eganyaka. Soki tolingi monene na ndenge tomaîtrise matanga te, tolingi spécialement d'abord eza mbula, esika c'est vrai, tomoni eza un peu serré, mais soki matanga ezali eleki. Donc c'est tout cela, tokosala yango te par sentiment, par nini, mais c'est avoir sa motema yo biso nyonso toyebi que l'endroit n'est pas très vaste, mais compte tenu ya baréalité, toza nanu wana. Tozwaki appel ya bandeko na biso moko oyo bazali mpe association, babengaki biso, basengaki ke tokutana na bango. Alors ntango tokutani na bango na kati ya réunion wana, tolobelaki mingi likambo ya baassociation. Na ndenge nini tomoni ke baassociation ezali ebele oyo ezoregroupe bacomédien, mais ntango ya matanga bandeko mosusu bazomona lokola bazotikala mosika na baorganisation. Alors souci ezalaki ke bomoko na association des femmes artistes, na kati ya réunion wana todesidaki, tolobaki tocontacte bacomité ya ANTPC, tomona mpe bandeko ya Tokanisa, tomona mpe bandeko ya Pakosiko, tomona mpe lisusu bandeko ya Emon Vivant, soki tokoki kokutana biso nyonso tu mpona organisation ya matanga na biso, pardon, ya ndeko na biso Dadi. Pourquoi ne pas dans l'avenir tomona mpe makambo mosusu oyo ekoki kosenga ke organisation esalamaka na bomoko? Donc souci na biso ezalaki oyo, yango tobengaki président po tozwa rendez-vous na ndenge tokosala po To se souvenir, toleli Pululu, place oyo tol eza te, mbula mpe kokai kobeta. Dieu a fait grâce. Soki place tokozwa, tobangi mbula. Nous, avec l'amour oyo papa wana azalaki na biso, le pauvre, biso tokokola na ye wana. Si les fans vont partir, c'est pas un problème. Tolingi place moko ya monene, tohonore ye comme il faut. Donc olaki triomphal, soit stade, même aussi s'il faut oser, parce qu'on dirait que toza baartiste ya témoigne, s'il faut oser ata na palais, c'est fort et possible, parce que c'était un grand pour nous. Je sais pas si c'est pour vous. Merci. Très bien. Merci président pour la parole. Yalor Ivanki, secrétaire de la dynamique des artistes de Guémé. Pardon? Dynamique des artistes de Guémé. Très bien, président, soki toko intervenir mpona makambo oyo, notre grand souci eza kaka Dadi Dikambala alelama à l'unanimité na baartiste baza comme une association mère oyo esaka bacomédien nyonso. Mais toutes les associations vont venir en aide na Dadi Dikambala. C'est-à-dire, comme nous sommes des associations, je parie bien que nous revivre na baoffre, baaide, badon, mais aussi na bacotisation pour biso, parce que nous sommes aussi en capacité ya kotia bacotisation po tolela Dadi Dikambala, parce qu'il mérite mieux. Donc yango biso association oyo toyemi, toyeba ensemble na bakulutu oyo bapréparaki déjà comme organisation matanga, ensemble avec bango tomeka koya en appui po ete Dadi Dikambala amérité bahommage oyo eza digne de son rang. Yango tolingi tena ensemble plus toyoka bino proposer comme la cimetière bobo. C'est fort possible que la parler du peuple. Et nous sommes ce peuple de ce pays. Et on nous bête à Tangwa, pour la Dadi. Parce que nous méritons. Dadi Kamala, vous avez remarqué que a choqué, à, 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 nous sommes toujours considérés. Azalaki artiste kaka mpenza oza ya kote moko te osignifie ya bato nyonso. Et notre grand souci eza mpenza ke cette considération amona yango to famille yango nango daoyela bazali apema na kimia nayebaki bato oyo bahonore ngai kaka mpona sentiment te, bahonore ngai mpo bazoconsidere nga, parce que les gens, on peut en avoir et oyo ya encore plus. Et les cotisations, nous sommes en possibilité, la capacité de kosala yango dans l'unanimité avec vous les grands. Donc on peut faire quelque chose. Merci. Tosepeli lelo na organisation parce que toza baplateforme nyonso abengami tozwa initiative nde kolela. J'espère que tokomomona ke lelo artiste so akufi, bazolelaka bango juste na kobini. Dadi Kitambala aza d'abord mwana Kasavu, akoli na Kasavubu, donc vi na ye mobima kasango na Kasavubu. Ekozala malamu mingi eplace oyo botie ya inka se bosengeli biso ata marti to libanda ya triomphal, ekosala bien makasi. Et puis date oyo botie, le 21, eza vraiment poussé. De préférence kopusa po tolela, toyeba nini tokoki kolela Dadi Kitambala mpona baorganisation obstacle ya biso ya Dadi Kitambala eleka malamu. J'espère que ezali mwa ya matanga pour chacun de nous. J'espère que ça, moment moko ya stress, ce n'est pas un moment de détente où nous allons nous retrouver, tozongi na bandako, toye, tolali, tout ça. Eza moment ya détresse makasi et puis moment ya douleur. C'est dit que même nous, toute décision, comme on a dit, on a écouté et puis nous allons nous retrouver mpona kopesa nini moko définitif. Aujourd'hui, on est en train de fleurer et puis on réfléchit et puis on se retrouve pour que nous soit minimum. Comme nous demandons toujours nos artistes qu'après enterrement, pas seulement pour nos artistes, mais ils sont congolais. Matanga, c'est vrai qu'ils ont Matanga, mais tout le monde ne considère pas le Matanga comme Matanga. Raison, d'ailleurs, preuve que quelques minutes ou après l'enterrement, les gens sont en train de danser, de boire, tout ça. Au fond, nous ne sommes pas directement avec ceux qui sont éprouvés. Au mwasi akufeli mobali, au mama akufeli mwana, au tata akufeli mwana, qui sont éprouvés. Nazopesa bino kaka baargument. Quand nous rentrons, bato na bato bake koréfléchir et puis on trouve un compromis. C'est vrai, nous sommes des artistes comme nous sommes là, mais est-ce que nous avons la même perception ya matanga? Est-ce que nous avons la même, j'allais dire, la même douleur? Il y a séparation, il y a nani où nous en faisons un peu bon, une histoire, peut-être il y a une rencontre, tout ça là, on ne sait pas. Mpona moyen kokota na motema ya motu na motu eza te. Mais là, nazopesa nini quand nous allons conclure, parce que quand nous disons même que durée eza mokuse, mais durée ya nini? Ya kosupporter douleur wana, tosilisa yango noki ou bien toprolonger yango, parce que nous pouvons continuer à soutenir. Et puis surtout prolonger yango parce que nous pouvons facilement soutenir, mais les autres là, il y a premier degré, pendant que bazo continuer kolala na mabele. Bon, madame, je n'ai pas encore vérifié soki tribu ya mobali batie ye na système oyo ya mobali, mwasi akufeli mobali. Je n'ai pas pu vérifier, mais soki ezali nyonso wana, kotenir compte, totenir compte nango quand nous allons délibérer. Ne faisons pas, omoni mpe biso baartiste, parfois nous voulons prendre tout na ki artiste neti kaka problème eza te. Me ngonga moko tozongi neti lokola tozali awa, biso nyonso tozonga, tolongola esprit que nous sommes des artistes, mais sikoyo tozongi bato normal, bato famille ya Dadi. Neti ye toloba ke c'est la grande sœur propre, ye peut-être eh, mwana ya leki na ye oyo mwana na ye ya liboso akufela wana. Maintenant tokota maintenant na mpo soki tozwi yango na ki artiste, tozomona yango kaka normal wana liyako soki ekobima ebimi soki peut-être après papa Lufua oyo asala nini ya stade ya figure mbunda akufa depuis tokomi soki bientôt akokokisa un mois mpo leta nde ifa akunda ye ti sikoyo. Bino moko siko bozala na famille, en fait tozala na famille ya bato wana bazelaka mbongo ya leta, tout ça parce que bazoluka lokumu ya leta, tout ça. Il y en a qui trouvent ça normal, mais oyo baza baproche wana depuis bakoma wana, nous devons faire un effort là-dessus. Ben Nyamabo, grand musicien, asala Choc Star, asala magasin mpona kolatisa bamusicien, scar, baomo, tout ça, tout, tout, tout. Il a fait 52 jours na mort. Pourquoi? Bazelaka toujours mbongo ya gouvernement. Et finalement on a décidé, en tout cas soki olandi kaka gouvernement, et on a décidé akundami na ye sans mbongo ya gouvernement. Ne croyez pas que peut-être que eloko moko ezo échappe biso, mais sur base ya analyse ya bafait réel que tozozwa banini wana. Quand vous, on parle de palais du peuple, kobanda bandeko mosusu wana bandondo, parce que même la famille n'a pas dit ça, oh, palais du peuple, palais du peuple, palais du peuple. Nous sommes arrivés ya kota na protocole d'État pour pleurer nani kuna. Comme encore une fois, c'est un problème d'État, problème d'État. Soki okoti yango, jour okota kuna boyebi, mais jour bokobima oyebani te. E mikolo mpe lokola tokoma FCC cash, soki nini, soki ekenokwela na FCC, soki na cash, okuta cash bozela, tout ça. Yango napesi bino baexemple, bato bazosala ba 52 jours na bamort. Donc sans minimiser nini na ndeko na biso, mais notre souci est que makambo esalama normal, bato bamoni ke batanga vraiment, tiens, c'était bien, mais sans trop chercher oyo ekoya kocompliquer biso. Tokomotelinga na baréponse kuku eza lisusu te mpo na délai. Je venais de dire tout à l'heure, aujourd'hui nous sommes dimanche, et comme la famille, on s'était déjà mis d'accord, tout ça, bato ya presse, enfin même bato bakoki koleka na baécran, tout ça. Et puis la population est très curieuse. Parfois comédie moko kutu aza na retard, mais bamosusu basi bayebaki déjà que programme eza boye. Donc ne nous soucions pas du temps oyo eza temps, temps eza temps. Bongo kutu soki azalaka témoin de Jéhovah, balingi babimisa le même jour wana, tout ça, bato okunda ye, olingi tokotola nini te te, ou bamusulman nzambala, je ne sais pas si c'est. Mais notre souci, croyez, c'est une mauvaise expérience, hein, tozwi ya kokundaka bibembe, mais expérience yango ekolisi quand même baidée un peu, tout ça. On sait là-bas ok, ba faut kolekela boye po kuna botuta na. C'est une petite expérience, bien que malheureuse. Donc nakanisi rencontre yango ezalaki très important. Esalaka mpasi, namonaka tokamonaka lokola ebembe ya mort né. Moni ezalaka soki mwana botami kaka, bon, akufi na ye, koke kaka na nsima hôpital wana bakundi ye. Mais soki totali ata, pardon, bamatanga tozwaka na bafamille ezalaka ke lokola ba 40 jours ezalaka lisusu te. Mais soki moto akufi, topanzalaka na suka wana, bapesi liloba le mosusu mwa sucré, topanzali. Mais na remarquer na bandeko na biso ndenge oyo bazotika biso avant, tozomona ke soki kaka moto akufi, topanzalaka, bato na bato bakomaka na point na bango, eyebanaka kutu ata te ezalaki ndenge nini. Nayebi te ntango tosola jour wana, nayebi te mpo makambo mingi namoni ya elobami te. Ezalaki juste mpe proposition na ndenge ke baassociation ndenge ezali ebele, tokóma na niveau, nayebi te mpo tomonaka mingi ekomi soki moto akufi, mama ayaka apesi mbongo, mama Olive apesi mbongo, ntango mosusu mama Denise apesi mbongo. Peut-être mbongo wana ekendaka na badépense ya cercueil, ya nini, baorganisation misusu. Alors Bambongo oyo biso moko totiaka, neti tozopesa bambongo na biso 10 dollars, 5 dollars, bambongo wana, pourquoi ne pas peut-être ezalaka neti ndambu, soki tokanisi tokopesa famille ata moke, tokanisaka ke na ndenge ya organisation tokutanaka, tolobi bon, tokutani neti telle place, tokabwani na mwa sucré, na mwa liloba, et puis tokabwani, ke ezala ke matanga kaka esilani bongo. Merci. Je crois que commentaire écoute kosala eza te, c'est une idée. Comme on a dit, on récolte ba idée avec espoir que on va étudier faisabilité na moko. Et to réfléchir avant tokakola makanisi, parce que mingi mingi ezalaka après ekomi no biso banéglige, biso biso basali. Nous sommes une famille, nous sommes une famille. Mosala tosalaka, moto afungola ligablo asalaka boye, autrement azali te. Tosalaka art, même objectif, même travail. Par rapport à bainquiétude oyo bosouleve, lobi tosololaki na famille, une commission a été mise en place. Commission wana, côté baartiste, coordonné par le président Masumu, tozali na moto ya kala, tozali na Christian Petit, papa Koba azali comme élément de réserve côté bacomédien, et côté ya famille, toza na tante ya Dadi, moto ali coordonnatrice, suivi ya Vincent oyo bino nyonso boyebi, azali jeune frère ya Dadi, comme coordonnateur adjoint de la famille, na deux autres membres de la famille. C'est cette équipe qui ce soir déjà bazosangana, basala bagrande orientation, babanda démarche lobi par rapport ya place, par rapport ya démarche nyonso. Et mardi, ntango tokokutana bacomédien, baopesa biso rapport, parce que même cas c'est à titre provisoire, parce que tozwi nanu maloba te na baresponsable, toyeba est-ce que vous allez disponible vendredi, samedi. C'est une proposition, eza ndako ya bato. Comité wana, commission nde lobi ekokoma mpona baloba na biso, voilà, disponible. Palais du peuple, il y a des démarches à faire, il y a des démarches à faire, mais ce n'est pas facile, pas facile. Mais mosala commission ekosala eza entre autres sur base ya projet provisoire wana, réalité nini bango bakokutana nango na terrain, solution nini bakopropose, tokoyeba bango mardi. Mais par rapport ya date, je crois président azali clair, tokopusa semaine prochaine. Mpo na nini? Mpo na nini? Il y a des enfants ya Dadi bakokende classe te parce que papa nana akundami te. Il y a des familles proches ya Dadi baosala mosala te parce que nanu ndeko akundami te. Je crois omona, je prends l'exemple ya Vincent qui est toujours na bilamba matanga, mais il a une famille à nourrir. Ndeko akufi, il faut tokunda parce que la vie continue, n'est-ce pas? Donc on a besoin de rallonger délai. Akufa semaine passée, tosala pratiquement 2 semaines, c'est assez pour une famille oyo baola na libanda, pour une famille oza privé ya baactivité nyonso parce que baza na ebembe na nzoto. Donc pour vendredi, je crois que eza raisonnable, tobimisa vendredi, tokunda samedi. Nécropole a été retenu de façon provisoire, je crois que vous appelez définitif, tokunda nécropole. Le reste ya badétail, commission oyo banda mosala lelo déjà, oyo bakozala sur terrain demain, mardi bakopesa biso, comme tokuta na mardi na pokwa, bakopesa biso état ya avancement ya badémarche. Kaka ndenge initiative oyo bozwaki ya kosenga président réunion avant et continuer, président pakosikoa ye retard, je crois que liloba nde ezaka makanisi ya bino nyonso. Tokunda Dadi dans le respect, dans l'unité ya baartiste, topesa ye honneur ndenge asuka. Réunion alobi na famille, parce que bomonaki baimage avant-hier, un groupe de comédiens a été reçu par la première dame, maman Denise. Ye moto abengaki bacomédien mpo na réflexion sur Comment tokoki kopallier na vie ya bacomédien, surtout likambo ya mpasi eza basoin de santé. Tozala na temps te ya kosala bacheck-up parce que ça coûte cher. Tozala na temps te ya kozwa ya kokende bahôpitaux appropriés, spécialisés, parce que ça coûte cher. Toza makoki wana te. Mais si on peut réfléchir une forme ya mutuelle de santé, de sorte que tozalaka prise en charge avant que nzoto ebeba déjà, yango ezalaki au menu ya lisolo na biso na mama Tshisekedi. Et à cette occasion toglisaki ye makambo ya liwa toza nango. Voilà mama tokufeli, voilà comment tosali programme provisoire. Ye mpe ntango ayambi biso alobi: bon, nayebi ke mama Olive asungaka bino mingi, mais oyo akufi aza mpe mwana na ngai, aza artiste oyo nalingaki mpe mingi, parce que banda poto nataka comédie na biso mingi, nayebi bino nyonso, ayebi bino nyonso, boyebi kaka nde bandeko ya poto bataka biso, bango bauta bango diaspora wana, boyebi yango, ayebi. Bon, ça va, lobi avant na bouger na kosala ce que je pourrais faire. Et lobi délégation na ye eyaki, yaportaki assistance oyo ekokaki komai na famille. C'est pourquoi commission esalemaki, ezwi makasi ya kosala déjà programme ya kokunda Dadi. Tozala ensemble avec mitema kokita. Oyo nyonso aza na idée akotisa na commission wana. Je crois mopaya na commission aza te, peut-être bakelke membre ya famille boyebi te. Vincent boyebi ye, moto akala boyebi ye, sans parler du président. Oyo aza na baidée constructive, oyo na commission. Soki tokozwa baidée, topesaka makasi kitoko po ete Dadi akondima ndenge ya bien na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Mosantu. Osingelaka maso, amen. Omoni ngai na suka boye, nalingi nayeba kutu te eloko nini ezoleka, nalingi nayeba te. Ngai nayebi ke nayaki réunion mpona zwa solution moko boye oyo tozolobaloba na se emika eza moke. Alors lokola balobi na biso, soki totrouve mie te, tokeka na emika, toza na choix te. Yo juge yango nde babengisi bino baresponsable ya baplateforme baye, ezalaki bato na bato baemettre point de vue, bosala comité moko d'ensemble. Mais c'est comme si bino bopesi baproposition e bango bakoexamine yango kaka NTPC. C'est à prendre ou à laisser. Yo juge yango ndeni? C'est bien réponse na bango ou bien boza na koyimayima? Nasepeli lokola bilili ezalaki, bafanatike, bapublic na biso bakóma biso oyo balandaka biso bakoyoka, bakoyeba nani aza na tort, nani aza na raison. Quant à moi, nakoobéir maloba oyo bato ebele balingi te. Ata namoni mabe nana liloba oloba te, mpo majorité nde moto eganyaka. Donc soki totrouve mie te, tokeyimika. Donc tomoni baplateforme eyaki, bayaki mpona baproposition na bango, mais bapropose rien. Yo ozalaki awa, nayebi te soki oyoki plateforme moko alobi: biso tokozwa ata 200 chaise awa. Toyoki plateforme moko: biso tokozwa batente. On dirait baza na baagenda mpe caché na mitema na bango, mpo na mona ngai eloko te bapropose. Donc baidée na bango eza kaka ke non, tosangana, tozala bomoko, yango ti. Mais faut bapesa baproposition na bango na baplateforme, basorganize ndenge nini. Elingi oloba ke baza mpe na badisposition bango mo baluka bacercueil, baluka biloko na bango. Mwana bango moto akufi te, pourquoi bino bolingi kokotakota na makambo na bango? Mwana na bango moto akufi, ata bayokopia bango aide eza ya bango. Avant tout ezalaka famille. Même yo oyebi yango te. Alors c'est clair. Mais tomoni ano Sanjo azosilika, bopesi ye parole te, eza bien. Yo ozalaki tokomi na suka te. Tokomi na suka tosali prière. Sikoyo ta tokomi na suka tosali prière, qu'est-ce qu'il faut? Balobi oyo ozala na proposition ya nango na commission mabe eza wapi? So oza na proposition ye nango na commission. Tokoyoka ye so eza ya malamu, c'est bon. Ekozala mpe ya malamu, ekozala mpe ya mabe te. Kokisa kaka posa bato mpo boye makambo bandobima kaka parce que bato nyonso baza na posa mona clé, bazwi na tokanisa bazwi boye, bazwi boye, siko nde baza boye place na biso omona kaka ndeti neti eza confirmé ya mosusu kuna na imika. Biso tolingi imika, tolingi sasa monene, tolela ya Dadi. Nga na compréhension na ngai no papa leki na ngai. Donc problème eza boye, biso tokozwa décision mbala moko te. Papa Koba, comité directeur ya association ekozwa décision te. Avant tosala décision, il faut tokutana na ba famille. Mais lobi bokutana na ouais, tozalaki présent. Bongo mpe ya mama Denise eyaki. Obongo biso kaka tozwi yango. Mais balobi yango awa. Bapesi famille bango moko, bango bazwi te. Président Masumu azwi te, président Elomba azwi te, o papa ko bazwi te, motu moko azwi te. Yoka nano, ngamu nazalaki na comité. Président Masumu bato te, Elomba bato te, motu boye te. Ngai nazalaki na comité, papa nsakana te. Mbongo wana eye, mama Denise apesi mwa mbongo. Combien? Mpo na nini nakoloba bango na télévision? Enveloppe bapesi epai ya noko na ye, moto azwi mbongo wana. Bazwi mbongo epai na bango, bango balingi basala makambo bango moko. Te, mposa na biso eza ke bozwa nde baprécaution bino moko te, bozwa badécision bino moko te. Ezake biso nyonso tozwa na famille na biso, bandeko na biso. Banoko bango wana bakende kotuna bango. Totomboki te. Président ntango aclôturé, ezalaki na bato oyo batikalaki na maloba na monoko, c'est-à-dire bazalaki na baquestion efalaki bapose. Ye arenvoye bato, alobi lokola balobaki système nini ya commission ezali, basala yango na ndenge ya programme ya commission, baya kotika mpo tozala so na réunion mosusu mardi mpona tocontinue yango. Alors makelelo esali kaka mpo bato bamonaki ke nanu il faut toloba, au lieu ezela mardi, toloba kaka. Ok, eloko mpe oyo biso tokutanaki tosolola yango wana, toyokanaki afar na bomoko, tobengi bandeko mosusu, toluka président Masumu. Pourquoi ne pas na kati ya bacommission bato nyonso tu base retrouver na ndenge ke baidée ndenge ezali ebele? Afar ekoki koloba boye, ANTPC ekoki koloba boye, tokanisa ekoki koloba boye. Tosangisi baidée, balobi de choc d'idée jaillit la lumière. Donc ezalaki nde na sens wana. Eleki mabe parce que je regrette, parce que président ya NTPC nde moto adirige. Soki nayebaki ke ye moto adirige na ngai, naya te, parce que ngai nayaki na invitation ya bamama oyo basepelaki, baleader nyonso ya badifférent district, différents district, discipline bazala. Président Masumu, président ya NTPC, parce que moi je ne suis pas partie des membres de la NTPC. Il faut que les Congolais savent à partir d'aujourd'hui, je n'ai pas parlé ça aujourd'hui, j'ai parlé depuis des années que la NTPC, c'est une association comme toutes les associations. Ça veut dire que Pakosiko, c'est une plateforme de comédiens cinéastes congolais. Et moi, nous, réellement vivons, il y a président CIC, c'est une association comme la NTPC, et Fondation Tokanisa, JP Massamba, c'est une association. Et ce qui, commission, wana, ils ont dans le cadre de la mission tovandi. Parce que le problème, c'est la guerre ya leadership. Bango bazo baza jaloux na biso, balingi kopréparer relève te, baza na esprit ya égoïsme comme bango babandaki bango kaka bakosukisa. Au contraire, ce n'est pas vrai politique. Yango tozo dénoncer irrégularité ya président Masumu. Bato baorendre mauvais service ezali président Elombe, et je suis désolé. Président Elombe azali moto atangi droit, droit atangaki mpo na kodefendre biso, mais ndeni nakomi koboma biso parce que makambo azosala awa na président Masumu eza koajouter te eloko te na vie na biso. Majorité baartiste oyo baokufa awa. Mais lobi mama Denise ifaye délégation ne eyaki, etiki mbongo, yo ozala ete comment? Non, na ese na ese, soki invitation wana eye na nzela ya président Masumu, ngai na kozala te, mpo aokoka obenga ngai te. Ye amona ngai lokola adversaire na ye. Okosa ngai naza adversaire na ye te, na collègue na ye. Ye aza président, ngai na président, mpo esika ngai nabandaki bitumba oyo bobanda omona lokola naosakana. Aujourd'hui, tous les comédiens ont compris que il y a aussi une personne qui parle pour les comédiens. Donc na mokuse, naza koyebisa yo ke à partir ya lelo, soki commission ekosalemaka, ekosalemaka kaka na NTPC te. Commission ekosalemaka na 4 ou bien 5 association ezokamba bathéâtre, parce que toza na mboka oyo toza na démocratie, dictature eza te. Donc dictature eza te. Bato oyo nyonso bazali kointervenir bamicro oyo, bango tu bazwi mwa vie sociale na nsima. Mama Olive nani abengai bango basoutenir Kabila? Bango nyonso babandaki kobatama te, babandaki kobenga mama Nosanjo politicienne, mais lelo oyo bakomi Dubai, Kingakati, parce que eza Pakosiko nde esalaki. Non mama, Mama, mais il faut toloba bino bozomema mboka na soni. Toza na démocratie, toza na dictature te. Association moko, association moko ezali te. Toza na ba association ezali ebele. Donc merci. Règlement de compte na internet. Président Elombe alobi yango awawa. Président président Elombe alobi yango ke totika ba règlement de compte na internet. Ba règlement oh, non non non, ba déclaration na yo awa osala eza bien te. Solola na ye na privé. Oh, solola na ye. Naosola na ye te. Merci beaucoup, amis internautes. Je crois que Bomoni, ça se termine à Quai des Poissons. Euh, Yaka, euh, Mbote. Ah, Mbote, papa. État communicateur, moi, bah, impression. Ah, merci mingi, papa. Ah, président Massouma Vanti Bisso, ma plateforme. Poto e bandenge nini tokokunda ndeko na biso Dadi Litambala na kitoko nyonso. Ndeko Alosanjo aye retard. Réunion comme na suka. Mais ndeko Alosanjo alinga contredire président pourquoi? Azali président ya Pakosiko, mais erreur eza pona ayeba koloba te. Bagage esalaka te, moto esalaka te. Alosanjo ana ba idée malamu, mayebi koloba te eloko ebomaka yango wana. Ngai napesi ye idée lokola oye retard, luka président na privé. Bosolo na président po ete Pakosiko na yo ekotela kati ya organisation. Merci.